Mbotama elamu na yo mille esprits, ma femme. Tade toningisi mokili. Kedi bonheur. Cardozo wankena. Umela simba nzete mona bakoko na bakokololo. Lelo okosali lokote. Okulala lokola bébé. Papa au ciao poudre. D'accord? Pour ton anniversaire, je vais t'inviter quelque part. Vis ta vie. Kedi bonheur à toi, longue vie. Tu sais combien je t'aime. Sali mbote na bandeko nyonso o balandaka Irsil Botelo TV. En tout cas mbote na bino isika bozali. Donc bonjour, bonsoir. Wana toyebi déjà et dépendra kaka na air oyo yo oko décider ko landa biso. Alors lelo toyeli bino moi ba image mokie toyeli bino ndenge nini anniversaire ya Cardozo mille esprits et lekaki elongo na famille na ye na bana na ye na batu nyonso. Alors, à l'occasion de l'anniversaire de Cardozo mille esprits, toza na surprise moko toyeli bino na mukolo ya lelo. Alors, ce qu'on continue na Irsil Botelo TV, au commenter, au liker, au partager et au sala malamu mingi. Donc, abonnez-vous, likez, commentez, partagez nos vidéos. En tout cas, et au sala malamu makasi. Pour na baïba koti, en tout cas, kouela na okobimate pour que au moins na surprise nini oyo basala ki Cardozo na anniversaire na ye epa ya tonton o tonton o na bandeko ya Cardozo surprise nini oyo basalaki Cardozo mille esprits mokolo ya anniversaire na ye. D'abord chez Irsil Botelo TV et c'est au bêta histoire mobimba ya Cardozo et wana bozo mona eza surprise o basalaki ye na bandeko na ye en tout cas azalaki na chambre bandeko na ye basalaki ye surprise moko ya munene mokolo ya anniversaire na ye oyo eutaki ko leka. Alors lisolo ya Cardozo déjà to beta yango histoire ya Cardozo déjà to lobela yango awa na Irsil Botelo TV. Azaki mwana moko o azaki vraiment négligé na naissance na ye. Azalaki vraiment mwana moko azalaka négligé tant azalaka mwana mukie na naissance na ye. Cardozo abotamaka na malformation moko na mutu donc abotamaka vraiment bano babengaka bisimbi mama na ye a négligaka ye bandeko na ye ba négligaka ye po abotamaka penza ki simbi. Alors Cardozo akola na koko na ye vraiment azwaka ye abokolaka ye jusqu'à ce que Cardozo a commis lelo. Alors histoire na ye ezaka moi compliqué. Histoire na ye vraiment ezalaka penza moi compliqué mukolo na landaka ye moko Cardozo mille esprits. Mukolo na landaka ye kobeta histoire na ye en tout cas na lelaka. Franchement na lelaka po na yokaka pasi ya koyoka star nanga abeta histoire o ya beta kawana esalaka vraiment pasi makasi. Alors bandeko lelo tokoma ko juger batu lelo tokoma ka koloba na batu sans toyeba ba histoire na bango ezalaka ndenge nini. Lelo tokoma kaka oye obandi ko loba o non tika nanga bino boyoka ba star na biso nyonso ndenge balobaki pona anniversaire ya Cardozo mille esprits. Ya ona lobaki soki okoti kozala pressé ya kobimate po omona surprise nini oyo ba sali Cardozo epa ya ba musicien na ba star na biso. Cardozo azara mutu moko asolaka bien. Ye penja solaka ne bien na ba musicien, asolaka ne bien na ba comédien, azara na problème te. Ye na toyoka na biso tende ba misuba ya kaka eyule zoye bomai. Donc de ba misuba ya kaka ko luka makambo ba ye babango ko luka makambo non to mona Cardozo na ba makambo ebele te. Aza star moko ase respectaka na ye, aza star moko akipara na ye vraiment ba makambo ebele te. Dozo akipana ba makambilete do ya to fingi to lobby to oleki olobi a répondre na ite do kazalaka vraiment na bizaleli wana te ya ko répondre batu ya ko finga batu azaka na bizaleli wana te. Donc to jijara batu te soko moni mutu azo mener vie na ye a sala oyo sala oyebi source na ete oyebi te ndenge nini ya botamaki oyebi te famille nini ya bimeli. Alors tango akomi na moko mone sengo akomo simba mbongo ezaki
ezalaki difficile mpo na ye kosimba akoma otambola na mutuka oyo akanaka te kotambola nango alors totikaka kojuge bavie ya bato. Cardozo abotamaka andimaka te ke aokoma ndenge akomi avivra bahumiliation na bomwana na ye. Bafingaka ye kisimbi bato bafingaka ye batiolaka ye metala kisimbi oyo azalaka à l'époque tala kisimbi ya lelo bino boyebi babisimbi nde bazalaka soko otali Cardozo ondima te. Donc Nzambe a transforma ye, Nzambe a changé histoire na ye, Nzambe a changé ye na ndenge akoma ndenge akomi lelo. Alors wana ezalaki anniversaire na ye Cardozo asepelaki ba star mboka na biso minene oto yebi ba yembelaki ye et puis famille na ye artistique pe batikaki ye te ba yembelaki ye ka bandeko na biso ba comédien ngo otoloba parfois bazala mitema mabe air moko otoloba parfois ba vivre na hypocrisie otoloba parfois so basala ndenge nini mais na tango likambo pe bazalaka na bango wana. En tout cas tant toyaka kaka koloba ba mabe na bango toloba pe bapara malamu mpona bango. Donc na tango likambo pe bazalaka na bango wana en tout cas basoutenaka na bango. Tomonaki anniversaire à Cardozo eleki abimaki na ye na ba comédien te wana personne na yebisi bino ke abimaki na ba comédien de basalaki surprise ba comédien de basombelaki biloko wana okosa bino. Mais Cardozo abimaki na ba comédien te abimaki kaka na famille na ye kaka na bana na ye bokomona na kolakisa bino ba surprise eza ebele kuna o bino moko bokokuta na kati. Alors wana toye ko souhaiter vraiment ba joyeux anniversaire na star mboka na biso. Happy birthday to you Cardozo, mille esprit. En tout cas profite bien de ton jour. Moi onyo seza ya yo na yo malgré jour elekaki mais moi onyo so eza yo na yo. Donc ti moi et aussi la moi oyo eza moi oyo botami sika. Autrement dit tonton Omar Kabongo Mikolo oza bébé donc tika papa asala nyonso vanda kimia mikolo oza bebe wana bomoni Cardozo na libota na ye na bandeko na ye na jo na ye kande zalaka na libota na ye na bandeko na ye babimaki bakendaki kofete o wana tozomona aza vraiment photocopie ya Cardozo. Ndeko na ye wana mususu pena bakokani na mukuse na bilongi na nyonso aza vraiment photocopie o koto jeune fille na ye mwana ye ya mwasi kande bomoni doza bota bebe aza na mwana ye ya mwasi na moko ya mobali wana bomoni bongo bandeko na ye en tout cas baza vraiment bakokana. Soki otali bandeko na ye omona vraiment na Cardozo baza bakokana makasi tu oyo botali elengi bomoni o vraiment photocopie ya Dozo mille esprit. Mwana ye musu ya mobali ye wana mwana ye mususu ya mobali ye wana oyo ye moko la star. Koto mwete olobaka ezate tomeli na soyi tomela na soyi tomeli na soyi mwete olobano ezate po to définir na biso te totali kaka bazume kande bazumaka totali kaka tomoni pe Dozo yeyo. Alors bato mosusu na video o bakommentaki ke o na yebisi bino moyena loba ezate yende mobali ya Cardozo. Alors nga Xbotel la TV comme naza na ba preuve te moyena ya koyebisa bino ke eza ya solo to ya lukuta ezate oponga na monaki bango ka awa bazali bota. Alors bandeko mosusu balobi ke aza mobali ya Cardozo ye wana papa bana na ye wana boyeboye nga moyena confirmer bino ezate po nalinga ko confirmer likambo oyo eza ya solo nalinga ko confirmer likambo ya lukuta te. Alors bandeko nanga na otikela bino tolanda journée o ndenge nini elekaki tokolanda yango elongo na bino. Soki eza mbala no ya liboso otombela Xbotel la TV osabone otie j'aime ou partager ka ndezala tolanda. Elle s'appelle Cardozo, mille esprits, charismatique. Joyeux anniversaire à toi. Que du bonheur, plein de bonnes choses, bonne santé, longévité, vie longtemps. Avançons toujours dans les bons. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Encore une fois, joyeux anniversaire à toi. Cardozo, mille esprits, ma petite sœur. Joyeux anniversaire Cardozo, mille esprits. La petite qui dérange. Ah, une année de plus, ça c'est fête. Demeure bénie, que le Seigneur te donne ce que ton cœur désire. Sois béni brutalement. Brutalement et en désordre. Ah, sous la bougie normale, de moi c'est qui tombe. Cardozo, mille esprits. Joyeux anniversaire. Que du bonheur. Longue vie à toi. De la part de Bayano à Esmi. Esmi toujours. Avec Yano. Ah, c'est la vie. Joyeux anniversaire Cardozo, mille esprits.
Ah, anniversaire. Cardozo. Cardozo. Toujours. Happy birthday. Et puis, bon anniversaire à toi, Cardozo Mille Esprits, ma star, la queen, la lionne, la reine d'aujourd'hui, la reine du 9 août. C'est toi, Cardozo Mille Esprits, la star de mon pays, la petite sœur de Sayaya, ma fille chérie, je t'aime beaucoup. Grâce et faveur t'accompagne tout au long de ta vie. Sois richement béni, sois brutalement béni. Aujourd'hui, là, on te célèbre. Moi, je suis Péchanga et le monde entier, nous te célébrons. On célèbre une star de mon pays qui est née aujourd'hui, la spéciale. Hein. C'est une journée très spéciale pour toi, une journée très bénie pour toi, ma chérie. Tu sais combien je t'aime. Hein? Il y a toute une panoplie de messages pour te dire, pour m'exprimer comment je t'aime. Et tu le sais que je t'aime beaucoup. Et Zambasanga Boulamu. Ami place yolingi kama solo busora na iwana kwa akokisa ngoko de la part de ta maman chérie ta yayuna yo solo peshanga black line mobutu qui Mama Cardozo ya boye bazwiwa bien. Mille Esprits, mère à petit, c'est ton jour, profite. Que Dieu continue à te bénir. Et puis bienvenue to you, joyeux anniversaire, Montama et l'âme. God bless you. Pour le bas. La pour le bas, la pour le tika bomba kabisa. Zala toujours l'inspirer. Joyeux anniversaire à toi, ma star préférée, Cardozo Mille Esprits. Que du bonheur, profite bien, fais la fête aujourd'hui, c'est ton jour. Que du bonheur pour toi, voilà, c'est ton top Hugues. Bien affilé, garçon de qualité. Joyeux anniversaire, Botama et l'amour. Joyeux anniversaire, Cardozo, Botama et l'amour. Profite bien, fais la fête, tout le monde bien. Zambazana yo, Abadiselani c'est le thème en aïe, Cardozo Mille Esprits, meilleur artiste de mon pays. Bayoka de la Balela. Aïe. wana vraiment bouti komona eza ba star minene ya mboka na biso ba souhaiter Cardozo Mille Esprits joyeux anniversaire kotala héritier Watanabe ayembeli Cardozo kande balobaka toyoka yoka pe banungu kake o Cardozo azaka mwasi héritier o kande bomona ba congolais na biso balinga komona bat bakanga photo ensemble te balinga komona bat bazala ensemble te balinga komona batu bakanga makanga mate toyoka ke loko mo weseri mo bebimaki il paraît-il Cardozo akenda so kotonga ba bien kuna epa ya héritier Watanabe alors et créa ki moi ba problème belé ote Cardozo kuta bimana wata ba bleu moi bon alors et on peut mabete pour héritier pe azani pe ka mutu Cardozo pe ani pe ka mutu donc ce qui ya solo et ça on peut mabe morote mais jusque là na confirmer bino et le côté ponga na yebi vérité te pona yango ezaki ba rumeur oyo ebimaki alors Toye, Tomoniye a souhaité pe Cardozo Mille Esprits joyeux anniversaire comme tout le monde. Tomoni pe kuna babina filé muto ayemba rapena bolingo a souhaité pe Tomoni Belvi Kandi la maman de maman la poutine de tous Tomoni pe Sila Bisalu maman ya Babakouk Tomoni pe wana likono ngo pe Tomoni mama yaba Pesha Love Tomoni pe wana ezalaki kaka analyse auto yaki nango mukie pona koyebisa bino kolakisa bino lo lenge nini anniversaire ya Cardozo Mille Esprits elekaki elongo na libota pe famille na ye mobimba alors bandeko nanga so ezambala no ya liboso vraiment au côté na X Botela TV au s'abonner au commenter au liker au partager et au sala malamu mingi abonnement na bino et ça la rabiso bien ba partage na bino et ça la rabiso bien et ming ba j'aime na bino et ça la ka biso kitoko makasi vraiment to komi na biso na suka ya analyse na biso to tia ba j'aime bisous bye mbotama elamu na yo Mille Esprits ma femme tade toningisi mokili que du bonheur Cardozo wankena umela simba nzete mona bakoko na bakokololo lelo okosala eloko te okolala lokola bébé papa otia poudre d'accord pour ton anniversaire je vais t'inviter quelque part vis ta vie que du bonheur à toi longue vie tu sais comme Il s'appelle Cardozo
mille esprits, charismatique. Joyeux anniversaire à toi. Que du bonheur, plein de bonnes choses, bonne santé, longévité, vie longtemps. Avançons toujours dans les bons. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Encore une fois, joyeux anniversaire à toi. Cardozo, mille esprits, ma petite sœur. Joyeux anniversaire. Cardozo, mille esprits. La petite qui dérange. Ah, une année de plus, ça c'est fête. Demeure bénie, que le Seigneur te donne ce que ton cœur désire. Sois béni brutalement. Brutalement et en désordre. Ah, sous la bougie normale, de moi c'est plutôt au Cardozo, mille esprits. Joyeux anniversaire. Que du bonheur. Longue vie à toi. Prospérité. De la part, Yabayano à Esmi. Esmi toujours. Avec Yano. Ah, c'est la vie sale. Joyeux anniversaire, Cardozo, mille esprits. Joyeux anniversaire. Cardozo. Cardozo, toujours happy birthday. Mais tu peux t'attabler. Et puis, bon anniversaire à toi, Cardozo mille esprits, ma star, la queen, la lionne, la reine d'aujourd'hui, la reine du 9 août. C'est toi, Cardozo mille esprits, la star de mon pays, la petite sœur de Sayaya, ma fille chérie, je t'aime beaucoup. Grâce et faveur t'accompagne tout au long de ta vie. Sois richement béni, sois brutalement béni. Aujourd'hui, là, on te célèbre. Moi, je suis Péchanga et le monde entier, nous te célébrons. On célèbre une star de mon pays qui est née aujourd'hui, la spéciale. Hein. C'est une journée très spéciale pour toi, une journée très bénie pour toi, ma chérie. Tu sais combien je t'aime. Hein? Il y a toute une panoplie de messages pour te dire, pour m'exprimer comment je t'aime. Et tu le sais que je t'aime beaucoup. Et les ambassadeurs de l'amour. Ami place yolingi kama solo kusora iwana kwa akokisa ngoko de la part de ta maman chérie ta yayuna yo solo peshanga black line mobutu qui mama Cardozo ya boye bazwiwa bien. Mille esprits, mère à Bapéti, c'est ton jour au prophète. Que Dieu continue à te bénir. Et puis garde tout, joyeux anniversaire, notamment Elan. God bless you. Pour le bas. La pour le bas, la pour le petit cabanda canisse. Vous allez toujours l'inspirer. Joyeux anniversaire à toi, ma star préférée. Cardozo, mille esprits, que du bonheur, profite bien, fais la fête aujourd'hui, c'est ton jour. Que du bonheur pour toi, voilà, c'est ton top Hugues. Bien affilé, garçon de qualité. Joyeux anniversaire, Motama et l'amour. Joyeux anniversaire, Cardozo, Motama et l'amour. Profite bien, fais la fête, tout le monde bien. Zamazana yo, Abadiselani se motema na yo jelu. Cardozo mille esprits, meilleur artiste de mon pays. Bayoka Dula Balela. Aïe.